Oyo toza na avenue Kasavubu. Na ngambo kuna ezali Ngwaka, na ngambo oyo Mbomu. Tala Kasavubu ndenge ekomi. Avenue Kasavubu ndenge ekomi awa na Mbomu. Awa kuna lopango ezali avec Kalemba. Et na soki okei na deuxième parcelle na gauche na bino après lopango avec Kalemba epa na biso. Oyo lopango ya Lidame. Oyo lopango ya bave maneke ngwaka mbomu oyo mbomu ya madimu. Oyo mbomu kuna ngwaka. Tala nde mbomu ekomi. Mai ezala makadam eza tu te. Oyo atelemi liboso ya Chwapa Mwaka. Chwapa Mwaka yango tala avenue Kasavubu. Oyo Chwapa Sende ekoma na immeuble. Tala avenue Kasavubu nde ekomi na Chwapa awa Mwaka awa Sendwe. Tala avenue Kasavu nde ekomi. Avant voter yebela. Nzambe apambola biso. Oyo avenue Kasavubu oyo eleka ba Prince Baudouin eleka ba président nyonso bayaka na Afrique na Congo ba pape baleka awa ba auto blinde ya Somao banoleka awa ba défilé banosalama tala nde ekomi. Amen. Nzambe apambola biso.